bonjour à tout le monde. C'est toujours les défenseurs des droits de la femme qui est devant vous. Ponako Lobela, Makambo Oyo Ezako Leka, vraiment na milieu, il y a communauté Nabiso. Yako d'abord à la sœur Jenny, la danseuse congolaise. Dans ce qui s'est arrivé, comme elle est vraiment, c'est regrettable, c'est étonnant. Nande Konabiso, Peniel Samba, Tomoni ke bazolo ba na ba réseaux sociaux ba kangi ba kangi ba kangi ya aza arrêté biloko ya ndenge wana yango ne komeka mwa kolobela tout à vous assira bo toujours bo partager bo e blaquer vidéo ceux qui bo sepeli na ngwa en tout cas bo sala ndenge bolingi bo commenter Sœur Nabiso, notre sœur Jenny, Yako Lautier, je sais que tout ira bien. J'ai vu ta vidéo, na mona ki vidéo à Sœur Nabiso, la façon elle pleurait, elle a gonflé l'œil. Je me suis demandé si qui a mis au monde les petits garçons là, qui a fait de telles choses à la fille. C'est quelle sorte de sperme qui a mis les garçons là dans ce monde. Mutu ya boye vraiment que de kobeta mutu et puis oleki na télévision ko bana ko s'expliquer pourquoi tu t'expliques monsieur toi un petit copain tu n'es même pas capable d'être mari ya Jenny un petit copain vous vivez ensemble parce que ceux qui vont vivre ensemble c'est là que veut dire que au ceux qui n'est à comme esclave na yo la femme là n'est pas ton esclave c'est ta copine tu n'as aucun droit de toucher à la fille tu n'as aucun droit de frapper à la fille aucun de kobeta à moi si penza tili suivi mbaboy ça n'a pas de sens et puis il passe à la télévision au leka au banda ko s'expliquer tu t'expliques à quoi la fille a déjà prouvé que tu l'as frappé, tu l'as bâti. Mais toi, aux autres, les canatés, qu'on s'explique. On s'explique à propos de quoi? Un maudit comme toi, mal éduqué. Est-ce que toi, tu as été né par une femme? Yo, botamina, moi, si vraiment, quand tu frappes une femme jusqu'à ce jusqu'à au lingo tu lis. Mais tu as la vidéo, na mona ki yango, mais tellement, na zaki na ba examen, yango, si kalelo, ne komona sou makambo a peine, nobi, ok, na tia makambo yoso elongo. Nalobelango nan. Nous les Congolais, il faut qu'on arrête. Il faut tout les mélapena makambo ya ko minimiser, ya ko maltraiter basi. Nos femmes ont droit au nini. Basi na biso bazan a droit ya liberté. Elles ont droit à la liberté. Nos femmes congolaises ont droit à la liberté. Ba bêtise toza ko mona eza ko leka na communauté na biso. Ça doit cesser, ça doit s'arrêter. Ce qui n'a continué au niveau à Congo, tellement que Peniel Samba, elle est devenue une figure effrayante na Congo, elle est devenue une femme vraiment effrayante. Batunyo, ce qui baza kolingayete, ba komi kolusala moyenyo so ba nyonga ba fina fina ye. Est-ce que makambu ya boyiko kozala na génération lelo na situation lelo na siècle lelo? Ce qui bolingiyete. Eza na bato baza kolinga ye. Gouvernement obino bolobaki ke eza droit de l'homme. Droit de l'homme. Soki mini ba slogan na bino pam pamba wana. Mwana mwasi, une femme. Soki ezalaki ata mobali. Me ena yoki ba video na bino natali ba video. C'est comme si mutu o ayaki kokosa, ayaki na lukuta na kombo ya Peniel. Alingi koloba bilobela bobodute na ye. Ba atangi kombo soki ya Patrick. Patrick wana aye na la police azalaki wana. Mais ko akima ki ndenge nini a sevada ki ndenge nini so parce que vous avez ki naye déjà wana na police yango de naza koloba police na biso boza ba aventurier boza ba comédien so ki baza batinda ki bino bo kende ko sport bo na ko sala nani Peniel Samba mabe aza mwasi oyo aza déjà figure public lika munyosa mabe ko salema toko yeba yango pe toko lobela yango botika mwana mwasi wana a exprimer ba sentiment na ye na liberté. Soki alingi abala. Soki alingi kosala business na ye, botika ye. Soki mai kalamba mutu aza kotinda bino, ayeba ki aza mosali na Nzambe. Mwana mwasi wana atika ye, aza kosala makamu na ye deja. Aza de loin ni de près na vie na ye. Basi batika ni. Baza kaka na droit ya kupartaje bana suka wana. Soki si se mai kalamba yo mutu aza sima ya makambo yo pona ko destabilize, pona ko déshonorer mwana mwasi oyo Peniel Samba asi a divorcé yo tika ye a exprimé ba makambu na ye na pete
Awa olingi koyoka ke alingi kobala azalu kamubali. Akomi na sistemi ya petage, ba petema, ba petologie. So yeseo kote pa ndeko na bisi ya pase na biso denilesi. So ki ekomi kosala bino mabe. Boye bake wana ezamboka ya liberté, ezamboka ya demokrasi. Botika mwana wana a s'exprime na mdenge alingi. Eza shwa na ye. Bobo sana pete ki aza Amerikene, aza Kongolese te. Eloko kome la ye kuna etali bino. Etali bino paske mikolo ba makamunyo seza na video, seza na ba kamera, baza kotala. Ezinyo seza a registre. Vi esye chanje. Bino ba obo zako sala makamuna loenge, boye bake monde ya lelo, eza monde ya ba kamera. Nazako loba yango. Nazonga ina lo peti oyo ya nani? Ya voyou oyo ya azaso ki na Belgique. O, yo garso wana, obota mina mama, ozana ba ser, tia de tante, tia de grand maman, mais c'est toi qui te comporte ainsi avec la femme. So ki boboti na akoboti lo tamus mwana mwasi, comment tu vas te comporter ta ke papa, et oza kobeta beta ka mama na ye, liboso na ye. Il y a des choses oyo, nous les Congolais, nous devons comprendre que les choses ont changé. Tout doit changer. Et c'est maintenant, on doit améliorer le système. On doit changer tous les systèmes. Moi, si, à comme déjà, moi, si, à l'élo, basi, à nène, ba femme moderne, Jenny, azana droit, ko kende boy, azongi boy, amati boy, akiti, azana droit, na ezali, azan moi, si, ya, donc, moi, si, ba basi traditionnel, te, so ki, ozana posa, azala, moi, si, traditionnel. Tu dois apprendre à être d'abord papa traditionnel d'abord. Puisque biso mibali toza na tendance à kolukisa basio bazaba traditionnel pendant que biso toza capable ta kozonga na ba système na biso akibokoko. Oza capable te mozolinga mwasi akoma na capacité wana. Na situation géographique nano eza ko permettre te. Mutafani na France, mutafani na Belgique, na Canada, États-Unis, mutafani na Allemagne, afani na Angleterre, na Suède, na Danemark. Olinga ako abanda ko vivre lokola mutu oyo aza ko vivre soki na nini na ba village moko boye na Kasai eza impossible situation géographique na ne permettre te ke yo mwana mobali o vivre lokola mutu aza na nini na ba likasi kuna ezo permettre te situation ango moko pe monde évolution monde eza ko permettre te mais tu te permets yako linga mwasi na yo abanda ko vivre lokola mwasi bambasi na biso traditionnel. Est-ce que yo capable de la mobile traditionnel? So, c'est la première question que tu dois te poser. Il faut zala nanu mwasi soko lingi kozala olingi mwasi na zala traditionnel. Bana na bazala traditionnel. Yo moko zala nanu koma nanu traditionnel. Soki eza possible. Ce qui est impossible est quasi impossible. Avant ya ko longola mutu eloko na lisu. Mi longola nanu yo moko. Ava kufungola mutu misu, mi fungola nanu yo moko. Puisque toza kusala makambo, toza kukuprendre te. Tozo sala makambo, toza kukuprendre te. Tomwana ki kala mingi te awa, mai kalamba zeko beta, azo beta pena penyele. Tina nivo ya poto, azo kubeta mwasi. Sika mobali ya boye, azana posa mwasi akoma primitifi. Boko suka wapi. Sika lelo mai kalambali azako lukisa mwasi na ba Canada so na Amerika yao. Mwasi wana pia kovivre memi shoz. Paske selu kia bi buwara. Mwasi wana pia kosibiri memi shoz. Zala siri kwa kuzala divorce lisusu. Mai kalambali kuzala divorce tujuu ba divorce. Ubanda kwa eksporte basi. Po yeko luka mwasi libanda kwa eksporte ye. Eko simba te tanke yomna na ushanje te komportemate. Tanke okoprandre teke monde ya lelo ekoma monde mususu. Basi ya lelo, baza basi misusu. Basi otozo kumona lelo, baza basi ya diza pasete. Kala, mino nyoso boyebi, kala, eto zeko linga, basi serio ba viena bisu baze eko linga. Ezeke ya okendeko tele manakwe na balabala. Telefone zala kite, swati otindi mwa letre moko bo upesi leki na yo, swati mutu moko akeko tike la mwasi. Ba note, ba letre. Me lelo ekoma Facebook, lelo ekoma ba Messenger, obosh echange numero bokomi kobengana system echange me yo ozolingo tikalaka na ba system ya ba lettre wana eko simba te basi ya lelo bakoma ko simba mbongo basi ya kala baze ko tikala na ndaku yozo kende ko salaka omemeli bango ba ratio me lelo yoza na poto oza na Londres oza na Belgique soki wapi
soki otikali na ndako bi mwasi afandaka na ndako yokende koluka mbongo okofutaka baloyer ba electricité ba fule okoka soki okoka te yango botoza ko permettre basi bakendeke na musala basalisaka biso era azokende kuna akomi azasusu traditionnalité akomi mwasi moderne parce que pe akomi lokola akomi modernisé akomi na stand, na même standing nayo yango tolobaka ko totoza 50-50 biso to komi niveau moko ye pe azotia na mesa yo pe otia na mesa me yo okuzozwa audace ya kobeta mutu oyo aza kosalisa foyer est-ce que yo okoka foyer yo moko okebi pete aza komema mbongo ebele koleka yo telemaki bibali na biso ya lelo bakoma bafaible eloko moke mukongo pasi mukongo nini kolela lela kaka olia koforce kolakisa mwasi ke oza kapable ya kosala likambo bokomi na kokoselaka makambo oyo nazoyoka bien te mwasi akendeke musala azongaka alambelaka yo me bino kaka kobetaka bango kolobelaka bango makambo ya mabe kointimidaka bango kokritikaka bango libanda pa ya basi ya libanda kaka bino me sa koyoka mpe soni bozoleka obandi kobeta bango botala ndeko na biso Jenny mutu asalaka makambo azoleka na ba CNN azoleka na ba chaîne américaine mpona badase na ye wana enoire mosusu impoli mal édiqué qui n'a jamais été au bas de l'école peut-être qui ne comprend pas ka grandeur ya Jenny qui ne comprend pas la valeur ya Jenny qui ne comprend pas que Jenny aza mwasi moderne il se fâche n'importe quoi abandi ko beta ye et puis azoleka na télé aleka abanda ko pesa explication que Jenny pe asilikaka bongo nani mutu asilikaka te mwasi nyoso asilikaka mobali nyoso asilikaka bana pe basilikaka koko asilikaka mutu nyoso lakana kanda bambu ape basilikaka sika yo kende ko pesa explication que ye pe aza mwasi asilikaka po batu ba po basala na ba yo ka emini explication na yo bakene nango wapi obeti mwasi c'est tout babeta kabisu te mwasi ya ko beta yote yope ko beta mwasi te bozo ko solola yango baza ko loba mboka ya mikoloyo systeme ya leloza communication faut ko solola faut ko eba ko solola compréhension soki moko matisi mungongo moko fo apkitisa soki moni ke okokate beta mwatu bimana ndaku kende ko zwa mupepeli banda okozonga ere tasho ekiti simple mais eloko babenga congolais tolinga kama kama komela kisa il faut baye ba ke yonde mobali il faut baye ba ke yonde osala kaboy il faut baye ba ke yonde la taka Versace mwasa ko lobela yo lokote faut baye ba ke yonde soki nini mwasi mwana soki ya alinye moko boya ya soki ya tradition kutimie moko boy chef kutimie na monde alelo makambwana eza susute na monde alelo ba makambwana nyoso esila na ngo tokoma na Canada, tokoma na États-Unis, tokoma na ba Angleterre, en Europe comme en Europe, à Rome comme à Rome. Tu ne peux pas vivre vie na yo ya kasai omemi yango na au omemi yango na États-Unis. C'est impossible que ne komema vie na yo ya matadi, obana ko vivre nango kotoyo, soki na Italie. C'est impossible. C'est impossible que ne komema vie ose komene na Goma. Ome mango ti na Canada, oba na kuvika bongo, c'est impossible. Parce que si kozo kende, baza na systeme mususu, eza mboka mususu, rejo eza mususu, systeme eza mususu, milie, makamwana nyoso eza kuinfliase, na langi, na comportement, yo za kita musu na nini na kino sala kate, me mukolo okomi na mpoto, oyekoli kosala, ekomi systeme mususu, bandi kosala. Ozalaki tamu su celibataire mukolo ye komi kotoyo okomi na posa kobalobali okomi na systeme mususu donc eroza ko sala makambu banda ko kanisa ba makambu na nyoso ngana za ko ebisa toujours bato il ne faut pas ko s'engager na relation ne t'engage pas na relation soki oza prêté soki oza prêté ya ko supporter caprice ya mwana mwasi caprice ya mwana mobali ko s'engager te na ba relation parce que relation ezala ke lengere boza okutana kana balabala koma bioza bien me mukolo boko fanda ndaku moko ba caprice nyoso eza kobima soki oza capable ya kosupporter ba caprice te tikala na yo sango soki oza capable ya kosupporter changement ya mwa cité
tikala na yo célibataire parce que mwasi okolinga pe mwasi na yo abimaka balo balulaka e balobaka ke ozana mwasi kitoko alati bien azosala ka o sentir que mwasi no pe aza indépendante il faut kozala na vision kozala na mwasi oyo entrepreneuriat mwasi aza kozala ki entrepreneuriat mwasi aza capable ya multiplier quelque chose yango balobaka soko pesi mwasi bilei akomemela akopesa yo ya kolia soko pesi mwasi sperme akopesa yo mwana soko pesi mwasi nini lisusu okabele mwana mwasi kaka ndako boye akomeki yango look like home ozomona makamu nyonso kaka okopesa mwasi aza kwankibe yango akodouble yango soko pesi mwasi nini opesi mwasi ata kaka palabre eza guerre nde ozobanda soko pemeli mwasi palabre eza guerre donc il faut koyeba makamu wana mwasi aza motu oyo aza kodouble opesi mwasi kaka sperme ya pamba eza akomemelo akopesa omwana opesi mwana mwasi kaka nini babamba legume akoyelo mpenza bilei na mesa kaka na legume ya multiplie yango ekomi bilei donc mwasi aza motu oyo amultipliaka soki olobi a akoloba abcd nyonso wana soki oza capable ya makambo wana nyonso te ne t'engage pas mwasi aza motu il faut ko respecte motu lokola peni elsamba je l'aime puisque elle s'exprime elle sait ce qu'elle veut elle dit ce qu'elle pense aza motu oyo aza vraiment na ouverture d'esprit c'est une femme quand elle parle oza kosentir ke eza na motu aza na quelque chose wana mais motu ya boye era komi na congo bolinga kofandisa ye kimia bolinga kobloke baexpression na ye bolinga kobloke basentiment na ye ekocreye embrouillement ekocreye affrontement yango tokomi komona ekomi systeme ya pétage kaka pétage lelo denis lesipi akomi kozwa problème parce que aza koloba bavérité ye andimi na ye c'était pasteur oyo nalingaka parce que ayebi ke aza na ye mosantu te asalaka mpe mabe ayebi bavérité ya bato ebele yango wana aza koloba makambo aza koloba yango na ntina na pete aza koloba yango na pétage en tout cas systeme oyo ya lelo ekomi ndenge nakosenga na bino kaka bokoto awo eza place ya bavérité ndenge nalobaki nakozala toujours au milieu du village baanalyse na ngai kozala toujours ya bien yango naza koinvite bino toujours bosabone massivement à la prochaine bye.